Ekulenge, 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 ekulenge. Patrick Dessoin, Tula Nkungadi, Jisila Makasi, motema ya mama Nasha, Watoto Landry, Studio Maria, Tangu Ifwani Dogo Mpondo Mabwa, Kinyumba Kasusula Mafubu Mbwalako. Tweka mbonda me, tweka mbonda me. Marina nga naosepela na baacte yo opose te epa na ngai Marina nayebi très bien ke oza infirmière osalaka mosala mais Marina 4 jours yango nga no tomonana te otrouve yango normal Papa arrête oyebi ke mikolo oyo toza trop occupé na hôpital en plus kaka na bamoma ngo hein eza teke no nasalaki te bamoma ngo nde epekisi nga no tokutana bongo ti Marina komona ekomeli nga difficile pourquoi ata yo moko Marina komona yo ekomi mpasi mpo na nga 3 dollars nayebi te Dernièrement ah moninga no nani Solange Mambi eh, na parti ya mikili abenga ngai atuna ngai boni Marina nayebisi eke Solange Mambi ngai na moninga no Marina 4 semaines yango toomonana te ah, ah. Mais bona oyebisa ye ndeni Marina oh, mais bongo sikoyo naloba na ye nini ah, naloba na ye nini faut koloba vérité papa mpo na nini omoni te ke ecoïncide na mwa temps mo boye toza na trop de patient na hôpital ecoïncide comment ecoïncide comment baplace nyonso to nga memo na memo tie epai ya patron bogos abedasho oyebi nini o patron bogos alobaki na nsima oyebi bafélicitation apesa yanga nde nayaki na présentaki ye yo me marina oyo okoma osala ko meme ata nde na prometaki yo fo tokende pa boss de boss eric mandala na memo te nayebisi yo bongo Tolola, oyebi ke Eric Mandala wana aza bien, ayebi ko vivre na bato. Mais na yo kondima te, olingo o intercaler nga na question kokutana na ye. Pourquoi? Même ye aza docteur. Mais marina oyo osanga nazosepela nango nde te nayebisi yo. Eza eloko te biso tokobundana nango. Hein? Présent c'est quoi? Nga na tokomona na yango soki tolingi. C'est presque mo ba contre-temps. Ba contre-temps nini? Ba contre-temps ndeni? Ba contre-temps Marina contre-temps na batin ebele bongo. Tomona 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 ntango nyonso tolingi c'est tout. Obunda mpo ya nini? Yokanisi oyo osala ngai naosepela nango yokanisi nasepela mpo olingi kosilika silika olingi kosilika ata elo eza tolingi kosilika elo eza nabeli liboma nabeli liboma te nasilika kaka pa oh papa papa oyo bongo to wana prince oza roulage oh, bongo to wana prince ata yo moko Oh, papa, papa, nini yango ko? Nini yango? Bongo attention. Agent de l'ordre metelema awa beno beno kena kwenda. Bon, agent de l'ordre na prince tu boyo bete so siffler par rapport à ni yenga mutuka. Na problème ni. Beno kena ko bino bozo bebisa mibeko ya leta bino. Président de la République yani metuba 1 mètre 1 mètre mais bino bozo coller wapi pe na balabala ya leta. Pesa nga ba document. Malembe chérie, oyo aza mwasi na ngai. Hein? Bongo so président de la République alobi ba maître ba maître ntina na bolingo. Hein papa? Oh pe en plus toi na prince te. Prince eza kuna yo otemisa soko ba. Balabala ya nani? Balabala oyo ya nani? Mais ya leta ya ya biso nyoso. Nga naza nani? Nga naza nani? Oh, oh petit, oh, petit attention. Papa. Petit attention. Nakanga ngai babengaka nga akanga kanga. Mwe. Nakanga eh, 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 Eda Monis Cleboa. Mais kanga kani? Hein? Violette mwasi ya pembe nakanga ye na aleboshi ngai ngai rasta ya yo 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 eh papa pardon inforien kofingela mobali oh, papa wana wasi ko moloba mabe wana ko moloba mabe wasi ko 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 bisa bebe eh ah mais papa tu vas me tu comment tu vas me dire makambo na bobo nini ngo boye okindoki to nini ngo oza besoin mbongo oh yo hein oyo oyo bafutaka ngai yo moto ofutaka yango papa mpo bino bato boye bokomi kaka boye oyo agent de l'ordre agent de l'ordre papa ozoluka mpe mbongi ya bana naluka mbongo ya bana naluka mbongo ya bana te ya tala ngai ve papa mokonzi ya mboka ngai nazolanda instruction oyo ya mokonzi ya mboka Le président de la République démocratique du Congo a dit un mètre sur carré, un mètre sur carré, pas confectionné. Tokomi na classe to nini? Tokomi na classe. Hein papa, nini yango boye boye? Vous me blaguez hein? Papa, un mètre wana yo nayebi soki un mètre. Un mètre tina bolingo bato. Hein? Imbécile. Sikoyo yo olobaki malade ekomi ebele ebele. Hein? Poro eh, eh, porowata porowata amebaka mutuka nani azwi mutuka na ye atie na agare yango mpo na nini maladi eza na mboka ametina bino bino couple etiokako couple etioka bongisa balangage ya papa oza mokolo oza mokolo mbe bongisa balangage na yo ah, nini ngake shana eh, sikoyo eh, sikoyo yo sikoyo posa no sikoyo ezani bozotambola boza na lava me te. Ni lave à main oyo oyo basalaka nini ke osoki bosokoli bosokoli eh, ale bosokoli maboko eh? Ni lave à main boza na lave à main te donc bino mpenza boza bateki ani basila eh, eh, aza na kati ya France bino bozela nabenga nano mokonzi eh, parce que papa oyo nyonso tosa eza ba Oh. distraction inutile. mokonzi zela bozela bino parce que bino zela oh, pati Pardon. Papa, je suis agent de l'État, agent de l'ordre. Les motivations est punie parce que le président de la République a déjà parlé. Mboko ekufi, mboka oyo ekufi na kaka na ngai, ekufi na mama na ngai. Mboko bashaka basoda, mboka ekufi, mboka Nga naza musoda, nakotika na musoda. Papa, papa, euh, bozotambola boza incomplet, boza na lava main te, boza euh, donc bo respecter bandi te ya 1 mètre. Allez, bolakisa nga mikanda na bino. Samba. Eh, monsieur. Bino boza nanu wana bozala. Monsieur. Olapa mango ah, ah, na Monsieur. Est-ce que oyo ozosala eza recommandé? Oui, C'est c'est une, recommandé? c'est une recommandation. Tranquille. De la, ouais. C'est c'est une, la recommandation de la République démocratique du Congo. Lui a recommandé moi. Va faire tout ce que les gens. Nani wana. Papa, balobaki bo encadre bato bie balobaki bokangaka bato ntango bazotambola mibale bie misato po bokanga Lâche-moi, bango. Ah, papa lâche-moi. tika nao bokosimba bato Eh, boye papa, Nino, tala papa, oh botala papa papa, topesa nde eh, respect na monsieur. obeta yo Monsieur. tosala je na obeta yo Nge. nayebisa yo Monsieur, Maladi, hein. monsieur, Mwana nge kaka nge weseke na nani. monsieur, est-ce que tu Papa, peux en plus, nous m'écouter? ne sommes pas des voleurs. Hein? Papa, tu sais ce que tu fais là? Ozo désobéir là-bas, autre chef de l'État. Est-ce qu'on est bien? Nga nazotosha. Moke na kutosha ba me ba ordre oyo ya le- ya le- Monsieur, moi je suis agent de l'ordre, je suis un avocat tel- tel tel que tu me vois ici. Soki yo soki yo oza avocat nga naza chafu. Ok, merci. Nga naza chafu. Yoka avantage ya chafu na nini. C'est pas dit que nous sommes le qui est avocat. Papa, tu vois? L'avocat comment? Je suis un agent de l'ordre, je suis un avocat qualifié. Tu peux t'arrêter tel que tu es là. Quel arrêté? Ok? Dis, toi qui nous arrêtes, C'est pas est-ce que des yo sous- na lave main na maboko na yo? Yo ozo recommander nga natamba na lave main na maboko parce que na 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 obéir na ba ordre ya l'État. Yo lave main na yo ozokanga nga eza wapi? Wapi lave main na yo? bazotuna Batuna mais mais répondre nga. Papa, mais réponds la question. Pourquoi bosambwisa mokonzi ya l'État boye? Hein? Nzambe na nga, mama, Est-ce que c'est comme ça qu'on fait le travail? C'est quel genre de policier toi? Naza nanga policier te, naza nanga sirage. papa tala Eh, dis, tala Papa, nazokanga yo. olinga beta yo Nazokanga yo. olinga beta yo olinga beta Monsieur, asambusinga na mwasi na nga olinga beta Monsieur, tika yo. osaka na ngai Monsieur, s'il te plaît, s'il te obiki asambusinga na mwasi na nga na balabala S'il te plaît. Namelaka ntswenge na yaya. malembe te na nzoto aza nango ya obuka ye Mama. pardon hein? Naza moto ntswenge na moto asme. Tala, Naza nanga sirage. tala papa tala il faut ntango ta oa mokolo a oa mokolo mo ntango nanda otala yo wanda olakisaka te oa soda te mpo elongi ya soda yango te Eh, dis, papa yaka. Malembe, malembe. Ah. Papa, faut kopesa na conseil pour a comprendre que eza eza te ke ntango bomoni bato bazotambola mibale ube misato fo bokanga te fo kokendaka na malembe nyonso okei te balobi te il faut kozala 1 mètre mpona maladi oyo Mais, dis, chérie. ezoya Chérie, coronavirus, Mais pourquoi c'est on a un après tout? Même si on est des couples, mais trop à la distance à 1 mètre, ok? Je comprends. Il faut kopesa nde baconseil pour ke Oh, papa, papa, kosala jete na nayebi so nga Nakesala sirage na ngai. kosala jete na C'est bon, kobeta c'est bon, makasi c'est bon, ah. C'est bon, mais monsieur, monsieur, s'il vous plaît. Papa, moi je t'arrête pas. Mais tu vois, la tiré au matou inayo. Ceux qui osent agent de l'ordre, il y a solo vraiment, tu dois respecter les consignes du chef de l'État. Ok? C'est ça. Chef de l'État, le but est que ce que mon batambo la couple, bo kanga bango, bo sa bango ba amende. Non! Chef de l'État a dit il faut bo prévenir bango na ba prévention. Ozo kanga yi. Merci, merci Mfumu. Merci. Bino ba policier lelo bokomi kosala ba erreur. Bokomona bato baza na couple, boye bokangi bango mpo bozwa bambongo na bino. Pardon chef. On vous dénonce déjà et moi je vous dénonce encore. Pardon chef, pardon chef. Ezala mbala suka. Merci chef. oki nde bayebisi yo badenonse no denonse mama no nyana nyato Kende kopesa sango na Ba bakonzi na dénonce bino. déjà. Mosala bozosala bosala na voie normale, so bosala na loyenge, moi je vais commencer à vous arrêter. Et nakokoma jusqu'au bout. Mpo nasukisa meme mokonzi na Apres mbongo yango bokolukela Allez, longwa. Kende. Tina babalabala na baveni bolongo na prince. Chef de l'État, chef de l'État. Bino bino bato baofingisa chef de l'État bino. Papa, leka boye biso tokende. Ya koko na yo. Bonga baba kididima.